ezalaka esengo baimboka tango tokutanaka na bino pona kobeta masolo ya Congo tolobaka yango Congo eza mboka na biso esengeli to batela yango esengeli to kabwana te esengeli to solola na yango tozalaka na esengo na émission na biso baimboka surtout bino bandeko na biso bozwami libanda ya mboka oyo bozali na souci ya Congo esengeli to solola yambo ya kobanda émission na biso na pesaka bino mbote po ete bino nde bozaka bakonzi biso zaka bana misala esengeli susu to solola to pesa makanisi na o etali Congo na o etali Congo baimboka bolandaki bino moko ba milulu à gauche à droite bolandaki bino moko ezali na bandeko ba congolais oyo bakokanisa esengeli réparation et ça ne met pas mindele po ete baimboka baindo bakonyoko ma impérialisme za continuer esengeli tutu na mituna wana tokoyamba nani tokoyamba papa nkusu za la panda songianzira oyo azali chef spirituel ya vuvam bomisana kolanda ye président bangunza tuzane sengwa koyamba yo tata nkusu yo lingaka papa nkusu te lingaka babengo tata nkusu fumu kusu ne songianzira wana lukia ba polémique na bato nsusu mais tobeta masolo na te tuzane sengo isali mikolo ebele ne tandoike oya biso okomona na te toluka papa nkusu azana Angola toluka papa nkusu azana Mwanda toluka papa nkusu azana Kinshasa te papa nkusu okovanda susu na mabele na yo te babele na yo ezali mikakatano ebele makambo eleki ebele eza kota bayi politique eza la kota spiritualité yo kaka mibembo na mibembo papa nkusu en résumé avant tokota na mozindo ya masolo na biso pona nini okoningana ningana etandoike tokomi komona pasi po benga yo po opesa makanisi surtout na ngonga o mboka ezali na besoin na yo matondo mingi ndeko na biso rusaki elongo na bandeko balandi banso na bisika biye bazwami kotambola na babiteni nyonso bouti kotanga wana ezali na tina ya mosala oyo tozali nango ya kobikisa baindo pamba te boyinga ezali makasi bomoni maye tozali kobunda nango awawa ezali penza mpona Afrika mobimba baindo bayebi te touti wapi tokomi wapi mpe toza kokenda wapi nde esengaki bongo tokoka lisusu kokenda na Angola kolimbolela susu bandeko ya Angola ete mikakatano oyo ezali na Angola yango mpe kaka mikakatano ezali na RDC babungisi baindo etumba penze epai ezali sikoyo babongoli etumba ekomi tobundaka biso na biso nzoka etumba ya solo ezalaki etumba ya bosomi soki tozwi lelo bayeyaki mpavita tozwi mfumuki mbangu tozwi bayebanso balekaki tokomona ke etumba na bango ezalaki mpo tozwa bosomi epai ya bamindele sikoyo biso Congo tozwaki bosomi le 30 juin 1960 mais après 11 jours mindele bautilize bapoliticien sécession katangaise badésordre politique ekoti écartement ya premier gouvernement désordre baguerre tribale donc bato babosani ke makila moko esopanaki mpona indépendance wana bato babosani ke tosignaki accord na Belgique ete Congo et accéder na souveraineté internationale donc bato babosani ke bamboka nyonso ya Afrique oyo baza na badate ya baindépendance ezali badate ya baaccord entre mindele na biso bayindo mpona koloba ete biso tokomi na bonsomi nzoka bapoliticien lolenge bandimaki mindele badirige bango lisusu ekomaki lokola bazwi indépendance bazongisi na maboko ya mindele e mindele tozwa ndakisa ya biso ya Congo donc pendant 57 ans mindele bagere Congo oyoyo na tango bagere Congo bagere yango na kati ya illégalité pendant 57 ans bato mosusu bakokama parce que Congo après indépendance tozali 57 ans est-ce que 57 ans oyo biso moko tokokamba kobanda na Kasavubu Mobutu Mose Laurent président Joseph Kabila actuel président est-ce que mindele bagere mboka mindele baviole acte oyo acte oyo ezali document oyo basignaki le 30 juin 1960 oyo ezali koloba ete Congo et accéder la souveraineté internationale balobi bien déclaration conjointe des gouvernements congolais et belges le Congo accède ces jours en plein accord et amitié avec la Belgique à l'indépendance et à la souveraineté internationale fait à Léopoldville le 30 juin 1960 on parlait de la nation. Bilili Ezali, Batouba signaki le premier ministre de Belgique, le premier ministre du Congo, le ministre des Affaires étrangères de Belgique, le ministre des Affaires étrangères du Congo.
va signer le 30 juin. Le 30 juin 1960. Alors, Mindele Tang va créer des ordres, va créer Kiwana. Et Sengi Sikoni, il faut pas senga les sous bango ba belge et puis la communauté internationale. Ba Coca-Cola pour ba ko soit ba intervenir. Donc siko ba tout monde ba komi komona que Mindele ba ya ko kamba biso. Ndiye ngoko sala siko te Mindele ba bandi ko dicter les sous mboka yango lokola les indépendants te. Ba bandi ko dicter la période ya Kasavubu ko sala nini parce que to komi déjà affaibli to kabwani biso na ba guerre tribale na ba rébellion na ba sorte nyos ba ko sala coup d'état Kasavubu akei Mobutu akoti lokola ya bango et makambo tali misolo na maboko ya Mindele exploitation ya mboka na maboko ya Mindele ndenge état indépendant du Congo ezalelaki lolenge Congo belge ezalelaki donc continuer donc l'esclavagisme comme la colonisation et il faut continuer si on a néocolonialisme. Donc pendant 57 ans tu as liberté. Yango ezo sala ke tina lelo ba désordre bozomona o ezali lelo na climat politique o bozobe na crise politique basala ki yango na 1960 basali yango na bane 70 basali yango lisusu na bane 90 na tango ya conférence nationale bokomona même désordre yango ezo continuer tina lelo njoka pona nini bazo sala bongo parce que lokola Congo ba Congolais bango moko ba yebite ke Congo ezali pays prophétique ezo tambola na kati ya ba prophétie ya Mfumuki Mbangu oyo azali mobikisi ya bayindo bakotambola c'est une prophétie ya Mfumuki Mbangu yango nde kolingisa toyeba esika tokomi nzoka soki tolandi siko na ba prophétie ya Mfumuki Mbangu po toyeba esika tokomi tokoyeba pona nini Mindele baza ko embrouiller biso soki tozwi message ya Kiré Jean-Marie Vanep bien que au vende les distances soki ba ndeko bako tokozwango kaka tokozwa yango tokolika Kiré Jean-Marie Vanep alobi boye boye ba malamu ke Mfumuki Mbangu azalaki mutu ordinaire te azalaki envoyé spécial. Il a été envoyé spécialement pour sauver votre race. Tant que vous allez le méconnaître, sachez-le que l'Afrique ne s'en sortira pas. Donc, ceux qui tokoye ba Mfumuki Mbangu te bayindo tokobika te. Ko ba Mfumuki Mbangu lokola nani? Mfumuki Mbangu la mobiki si. Ya bayindo babiki azali prophète. Kaka mais azali mobiki sa biso te, azali na niveau je cité. Bon, tout ça ba mission la parenthèse. Tant que ba bayindo wana na lobby, ezali déclaration. Voilà déclaration. Il y a père catholique, Kiré Jean-Marie Vanep, parce que catholique, ça qu'on s'adresse à l'église kimbangiste. Le temps où nous avons l'église kimbangiste, il y a une responsabilité na bango. Dans le ligne, bomba kasango oyo. Alors, Kiré wana alobi boye. Mfumuki Mbangu atindamaki spécialement pour sauver notre race. Et à Bakisi lisusu alobi. Si vous vous écartez de Mfumuki Mbangu, sachez-le bien que l'Afrique ne s'en sortira pas. À limiter le Congo. Mais l'Afrique ne s'en sortira pas. Il a prophétisé beaucoup de choses. Nous avons beaucoup de documents sur lui, car nous l'avons suivi depuis 1921 jusqu'à sa mort. Donc, Mindele bayebi biso malamu. Et bayebi esikani ni tokomi. Yawona tolingi to éclairer opinion congolaise et internationale. Et suite à l'ignorance au Batumundu Bazali Nango, na makambo ebele oyo biso tolobelaka bayindo en tant que continuateur ya œuvre Mfumuki Mbangu. Toyebi epai touti nesika tokomi. Toyebi si bayindo boye. Nesika tokomi na veille ya tozali en siko na centenaire ya 1917. Donc ndenge tozali siko na 2017 centenaire ekoki. OK. Pape François Lelo auti na Fatima. Nzoka na 1917 na Fatima bayebisaki bango ke mobikisi ya bato bino bozo coloniser azakoya. Donc siko tozo kene na 2021 tozo kokisa centenaire ya koya Mfumuki Mbangu. Na centenaire wana esengeli logique normal il faut biso ba congolais to banda esengeli tozala libre. Indépendance na biso comme effective to entraîner ngo ti et pas ya bandeko na biso na Afrique. Alors, suite ya bongo sikoyo, pour être bandeko bazala na ignorance te, ba Mindele bakanisi ke biso toyebi yango te. Na 2007, donc 10 ans lelo l'équipe, batindaki Mindele moko bayaki apona koya kosenga pardon.
donc ezalaki la centenaire ezalaki mayele mabe parce que bayebaki bien danger ezoyela bango. Alors biso en tant qu'éveillé na etinda sikoyo ya tata mokeli na nzela mfumuki bangu ayebisi biso alobi bo avertir bango kene esika tokomi tozolongwa na mokili ya domination tozokende na mokili ya complémentarité mais mokili wana ekozala kaka effective to ekokokisa macondition mundele andimaki asali mabe aexploite bayindo akosi bayindo voilà ntina wana tobandeli tokomeli pape totindeli mokanda ya yambo selo etinda tokomeli pape toyebisi ye boye pape yo en tant que chef spirituel pe représentant ya spiritualité européenne yebisa na etinda ya tata kele likolo na se mpo na justice mondiale pe mpo na kimia ya mokili yebisa badirigeant européen lolenge oyo bazali kotambolela na bacommerçant do bahomme d'affaires ndenge oyo baza kotambolela mpe baza komemela makambo ya mokili ezobalana te na likanisi ya tata mokili Europe azokourir danger moko grave parce que bientôt na minute oyo tozoloba d'abord Europe asa perdre pouvoir dirigeant depuis Barack Obama kotaki na mwasi ne ya moyindo na spiritualité soki esclave avandi na ngwende esika maître azalaki maître a comprendre que gloire na esili alors na lolenge wana boyebisa badirigeant européen bachanger politique na bango vis-à-vis ya Afrique na période oyo tozali ezosengama mindele baya basenga bayindo pardon biso bayindo na ngambo na biso po ete mindele baya kosenga biso pardon esengeli toyebisa mpe bango ke ngonga na biso indépendance bino bosi bolekisi ndelo nango makasi donc toexpliquer pape ke bamindele basi badépasser largement tango oyo biso tosengelaki kofuta bango nyongo. Alors lokola tokomi na eteni wana epai na biso recommandation nini eye recommandation eye epai na biso ezali ete badirigeant politique na biso bandima kobanda na badirigeant ya première ère ke batrahisaki peuple batrahisaki indépendance hymne national eza respecté te parce que hymne national elobi uni par le sort uni dans l'effort pour l'indépendance dressons nos fronts mindele bato bagumbaki yango serment de liberté que nous léguons à notre postérité donc eza respecté te. Alors badirigeant politique ya première ère babenga badirigeant politique ya lelo toute tendance confondue, majorité opposition, bavande sika moko société civile, bandima ke bango ba bebisaki. Basenga peuple pardon. Et tango ba senga peuple pardon, biso peuple na bango ba politicien. To zoli siko poto telema siko na ba mindele poto solola à propos ya indépendance oyo. Soki mindele basengi biso pardon te eza ndenge pe tokomeli bango yango à part pape tokomeli tous les dirigeants européens todepozaki bamikanda na baambassade bakize de réception ezali po ete bandeko bayindo bayeba malamu ete batika kobanga mandoki ya mindele baza na mandoki baza na nyonso ya makasi mais loko eza faiblesse na bango ezali baza na miongo na biso donc biso tokobunda na mindele na mandoki te mais biso na mindele tozali na likambo ya nyongo soki mindele aboyi ke ye parce que aza na mandoki aza na nyonso akokontinue kosantete na ndenge akomilingela wana ndenge akolingela ayebaka bien que destruction na ye ekowuta na orient suite ya kolela na biso donc troisième guerre mondiale ekozala inévitable et ekozala na ba conséquences moko très grave donc ba dégâts moko grave pour na occident yango tolobelaki pe bango ba dirigeants occidentaux que tango oyo bozomona bacalamité naturelle ezobeta bino tango bozomona baattentat ezosalema epai na bino alors que bozwa bamesure préventive nyonso bozwa baprécaution nyonso mais biloko wana ezoleka lensi na bino eza basigne annonciateur donc basi baannonce bino ke ndenge tozalaki na Égypte biso tonyokolaki bakoko na bino c'est conventionnel bino mpe tofuti bino niongo yango esi esili alors lokola niongo esili botika biso tozonga na badroit na biso soki bosali ndenge bakoko ya bayindo basalaki parce que biso mpe tozalaki makasi nyonso nazoloba boye yango tokomelaki bango
biso pe tozalaki makasi tozalaki surarmé tozalaki grande puissance tozalaki na bachar tozalaki na nyonso alors tokanisaki ke tokokoka komaintenir bino na bowumbu epai na biso nzoka kolela eminioko na bino nde yango ezalaki bokasi oyo esalaki ke bino bokoka kokende Afrique ezala ebetama donc à partir ya Égypte non seulement les 10 plaies mais ce qui Afrique ezwaki décadence donc à partir de l'Égypte, ça a des conséquences il y a Owan. Donc bino peso la bino. Donc ceux qui vont s'entêter, voyez bien que beaucoup vivre yango. Mais ceux qui vont préparer avenir ya malam pour na bana na bino, pe pour na mokili mobimba pour kimia koka kozala, et lingi ko loba ete bon dima ke bosala ki mabe, boya to vanda pour libongise koka kozala. To komi le sous mokande a mibale pour liboso papa répondre nanu te. To komi le sous mokande a mibale to tinde li pape to tinde li sous pe ba dirigeant politique ya biso toute tendance confondue. To za koleka na média pour to éclairer opinion to yebisa peuple na bo baza na poto na bo baza partout. Na ngonga oyo to za na tina ya koswana te. Na ngonga oyo to na tina ko yina na te. Na ngonga oyo za na tina ya bomoko parce que leur mindele ba uti ko tia biso dollar na 170 ni na parti na yo ni na lingomba na yo olelaki yango na 90 te lelo eza soki na 155 tozo sibira yango biso nyonso mais toyeba malamu ke bamindele baza na mbongo na biso ya ebele kire wana lobi yango les jours où vous allez vous organiser sachez-le bien que la Belgique va débloquer beaucoup d'argent wana lobeli Congo or na période tozali ya 4e président na kati ya prophétie ya Mfumu Kimbangu balobi bien que na période na yende mbongo wane koya ozomona sikoyo eloko nini mundele azosala biso mayele mabe donc mundele alingi te bénéficier na période oyo nde azolinga ngonga eleka mpe nekoma trop tard basali mascarade na 2011 awawa soit disant basali réhabilitation ya Mfumu Kimbangu fausse réhabilitation bayi kosenga pardon ezali fausse réconciliation donc tokende na makambo ya solo yango nazobenga bandeko nyonso ya mangomba toute tendance confondue en tant qu'Africain, en tant que Congolais yango bomoni na bimaki libanda na kende ko solola message même message na ba politicien ya libanda lokola pe ba politicien ya kati pamba te tozo sala erreur munene na Afrique soki lelo to faire louper occasion oyo ti 2021 et l'équipe biso boye donc retard tokozwa répercussion tango koya biso tokozwa retard makasi alors que colonisation sous mususu ezoya ezowuta vers orient donc ezosenga biso na ngonga tovanda na bomoko po topesa bandimbola ya makambu nyonso tozoloba parce que nyonso tozoloba ezali vérifiable soki lelo tokomeli yango mindele soki lelo biso ezalaka lokwa bato balobaka te yo papa nkusu tina odefandaka bokonzi ya mboka parce que olelaka yango mbongo nde nakokomela mindele te mais ceux qui biso bangunza tosangani lelo netinda Mfumu Kimbangu balobi bokomela pape ba vérité oyo que maye bazosala na Afrique eza na ba conséquences graves elingi loba eza ya solo soki tokomeli bango ke économie ya Afrique bino bozokabola baafricain bozobomisisa bayindo bango na bango botie biso na badivision na badésordre ezali bino mindele ntango tozwi courage wana ya koyebisa bango yango tolobi na bandeko bayindo bino mpe bolata courage wana papa nkusu tolandi wana bokebi message eza makasi est-ce que ozopesa grandeur ya message oyo ozopesa na bayindo ozopesa grandeur ya message oyo komeli pape ozopesa grandeur ya message oyo komeli ba président occidentaux aussi longtemps oyebi ke mboka na biso tozala makoki te ya ko faire face na ba pays wana tant que vous avez to courage ya kokomela bango est-ce que obandi initiative wana parce que olotaki yango ou bien osangani pena bango nzambi susu bino pe bosali kimia entre bino bayindo bolobi boto sala bloc to bundisa bango matondo mingi yambo ezali likambo ya bitumba te ezali justice divine nazo yebisa bino omoni éclaireur tango nayebisaka bino ke tozali kokoba mosala ya 1921 eza na ntina lelo bato ebele parce que na expliqué bino ke pouvoir dirigeant lelo eza na mutation tokomeli yango mindele ke kobanda lelo fo boyeba yango malamu ke bokokamba su mokili te oui mais c'est réalité tokoki kovanda na bango boye parce que oyo démarche oyo tobandi elingi koloba nini ekokomisa biso na point wana tovandi toyebisi bino ke
kutu soki baza mayele parce que mindele baza na spiritualité bayebi déjà sika na makambo tokomi bayebi bien que mokandanga comme la pape meza solo mais na lobi sans totike pas nos apostolique akovandela ngo soki avandela te akovandela te bino bayindo nde boza na ignorance ebele soki ozwi likambo boye ozozwa yango na négligence mundele aconsidéraka le tout et mundele ntango amoni kuna ke rénovateur continuateur amoni nkombo ya mfumuki mbangu na kati ake kofuye mbala moko badocument nyonso baza na yango sire mfumuki mbangu donc ayebi sikoyo ke ntango ya bayindo ekoki yango wana sikoyo lokola bayindo baza na ignorance yango toyebisi bango ke ntango na biso bayindo ekoki mundele akotikala kozala lisusu super puissance na mokili oyo te ozomona donc assurance oyo biso toza na yango ezali ya oyo akeli likolo na se kolela ya bakoko na biso parce que mundele tokofunda ye na CPI kutu te ozomona parce que CPI eza ya bango mais tolobi na bamindele tosolola boyebi lelo soki baninga bandeko na biso bayindo bososoli makambo malamu parce que bino bolobi mindele baza na mandoki nayebisa bino kaka mwa likambo moko mindele baza na mandoki boza na bandika tika histoire ya bandika wana babimpanganza tika yango pembeni bipanganza nini bipale soki biso oyo toza na yango ezali nguya ya tata kei likolo na se États-Unis d'Amérique aza na baservice na ye aza na makasi na ye nyonso ntango tozoloba baza na bamonitoring na bango awa makambo ezali donc soki biso tokomeli badirigant européen mpe toye koéveille conscience ya bandeko na biso bacongolais en particulier mpe baafricain en général elingi koloba ete mai tozoloba eza bongo e na ntango eza bongo mundele aza conscient ke asi a perdre pouvoir dirigeant mpe pouvoir économique lelo orient biloko nyonso toza na yo mposa déjà orient azosala yango donc occident aza lisusu super puissance te na ndenge bazalaki lobi soki lelo Corée du Nord azolakisa États-Unis mosapi c'est que force ekomeli bango lolenge mosusu e bapays ya orient esi ekomi na lolenge oyo ekomi awa na kati na Afrique Europe aza koperdre makambo ya ebele donc mokili ekelami bongo sikoyo loko tokomi na ntango yango voilà yango nde ezosenga boye congolais nyonso africain nyonso azwa conscience ke ntango eza sikoyo ntango na ngai alors accord oyo eza na ntina na mindele na bayindo barespecte yango me nani akotangisa yo tata livre d'or babomba oyebi ndenge nini nzambe asali mpo document oyo emonana mais justement na bilili na bango ntango ngongo ekoki parce que na convention omoni ntango toyebisaka bino baminiti na bino ezalaka moke ntango toyebisaka bino ke tokutana na yesu tosolola na yesu na makambo etali afrique mpe europe tokutana na yesu oui tosolola bamakambo nyonso bozomona tolobelaka bilanga kala tosololi na ye le 12 juillet 1997 yesu jésus mais nalobi non convention spirituelle convention spirituelle la convention spirituelle yesu alobi ye ayaka awa te mais oui parce que nyonso ezosalema esalemi na libanda ya convention yango esali lelo ke Europe soki arespecte te akobetama yango toza koyebisa mpe bandeko na biso bacongolais awawa ete na kobanza sans réconciliation eloko moko malonga ekosalema réconciliation biso moko oui il faut se réconcilier politique réconciliation politique spirituel réconcilier tout le monde la biloko bozala bokabwani ba chef spirituel sikoyo ndenge nini émission sili peut-être dans la dernière mona yo zapé question moko très fondamentale to continuer même sur la fois prochaine tango bino moko ba chef spirituel ya baindo obote ya kabokoko bozana kosangana te yo lancer message ya kimia o lancer message mais mona mususu babatala to ko ya kusa kanisa ni poto ko masusu simana ye na yebi makamna zoloba oui bisanga lelo yo bino mo bozo kokana te yo bandi kokoma otindi ba message mais la spiritualité ya baindo boza kokana te est-ce que bino moko boza la blocage te et puis ça va kobeta bino moko te ba chef spirituel matondo blocage kozala te pona nini message epesami bandeko nyonso ozala catholique ozala protestant ozala musulman ozala pevalongo ozala groupe de prière ozala politicien ya tendance nyonso société civile awa eza likambo ya baindo alors ozala ngunza ozala nani biso nyonso bomoko ezala bundu dia Congo ezala beden ozala nani biso nyonso na ngongo tozokabola sort moko donc ozala na diaspora
ozala na diaspora ozala wapi lelo ezali ngonga ya réconciliation ya bato nyonso mais oyo akosantete oyo akobeya ntango nzambe akobeta sikoyo neteni ya baye baza concerné kasi bakobetama na bango bongo kanisi ntango bana Israel babetamaki na ntango baégyptien babetamaki na période ya bana Israel boye bakokaki koyoka te parmi bana Israël même na tanga Noé muke bakotaki na masuwa musu batikalaki donc na ngonga oyo tozali na likambo ya biso nyonso toyeba ete na ngongo ezane loko moko ya malongo ekoki kosalema te soki tose réconcilier te soki totelemi en face na bamindele te soki tozwi indépendance na biso te eloko moko te parce que même soki bolobi bosala baélection ezali mpo na bamindele na bapoliticien. Il faut du Bolsonaro réconciliation avant toute chose. La réconciliation avec là. Et Nalobi, tu as prophétie na place, tu as une période où il vivre ma prophétie en Fumukimbangu Oyo et les Kakate. Maton Domingi, Papa Nkusu, Nalobarayango, émission de émission en population, les émissions à Bino Baimboka. Tant que Mboka est un problème, tant que crise est allée, c'est que tout solo. Yango Moni a bien qui baï politique. Na bengaki ba religieux bolandaki bandeko na biso ba pasteur na yambaki awa bolandaki pe bandeko ba musulman bolandaki awa to yambi bandeko ba tendance nyonso na lobaki na koluka Papa Nkusu et coïncider pe de loyo azana message ya makasi ya munene apesi na baimboka mais na point mususu etikali na base to continuer senge to yeba na ngambo na bango mécanisme ni ba ko sala pour te basangana baino basangana côté ba politique basangana réconciliation ekoleka ndenge nini wana ezali mutambo ya bwaki esengeli to manyola yango poto yeba ekoleka ndenge nini matondo mingi na Papa Nkusu za la panda so nyanzila chef spirituel na vuvam na ndenge ndimaki invitation nanga na base prochainement to ko faciliter parce que toujours nyoko mingi pona omona yo matondo mingi matondo mingi na bino bandeko bolandi biso libana ya mboka surtout na diaspora bandeko na biso oyo tolingaka oyo tokanisaka mboka esengeli tobeta masolo ya mboka tokutani lobi na invité mususu ndenge tomesana koloba mutu abangisa mutu te Kongo za mboka na biso